Kotong ya kosala ba baby hair, perruque oyo ekozala vraiment facile mpona ete mpe couleur nango 10 sur 10. Wana posa te ko faut zela ke ekauka nanu. Wax ekanga yango vraiment kitoko. Okotia yango mpe na maboko, na misapi na yo, e otie bisika oyo lace no ezomonana. Natie mousse liboso parce que awa nde ba place ba curly na nge ebebaki. Okomona ke elongi no awa ekozwa mafuta lisusu te parce que bazoziponka na colle e okoma lokola na deux temps. Na moto nakoka kolala na perruque te, na ngai mingi perruque na ngai nalongoli elobi nango na tie. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga naza bien par la grâce de Dieu. Donc comme vous avez déjà na lati, là tozosala perruque, OK? Tozolata perruque oyo batindeli biso na Shein ba les belles dames. Donc sachet nango yaka comme ça, awa liboso za na adresse, na nsima nango c'est comme ça. Et na kofongola sachet na nga na bino po tomona perruque nini oyo batindeli biso na Shein. Na kati ya sachet na biso, eloko ya liboso tozali na sachet na biso comme ça, et comme ça comme bozomona. Donc voilà, et na kati awa toza na ba accessoires oyo eza ya suki, bapesi biso oyo ezali peigne comme ça, et bapesi biso oyo ezali donc mpona kosala basuki na babebe, et bapesi biso oyo ezali glue remover mpona kolongola colle na yo na suki, et bapesi biso colle soki olingi okole perruque na yo, et bapesi biso elastic band, et bapesi biso oyo ezali mousse, oyo ezali lace teint mousse mpona kotia lace na yo couleur ekoma couleur ya poso na yo, donc lace teint mousse, et bapesi biso encore elastic band mosusu, et bapesi biso oyo ezali wax stick nde bozomona comme ça. Après tozali na oyo ezali carton, wana carton na biso comme ça, eza na couleur ya pink comme bozomona wana, et suki na biso tozolata ezali 18 inch et ezali 7.5 lace. Donc voilà, là tokofongola yango na kati, na kati ya carton na biso, ça vient comme ça, et ezoya na oyo ezali na bye bye knots, colle ya bye bye knots. Bolingi boyebi ke tosalela colle oyo na video mosusu, mais soki olingi osalela colle oyo ya bye bye knots, eza mpe na colle ya bye bye knots. Et perruque na biso na kati, c'est ça comme ça. Perruque na biso eza na couleur ya mwindu te, je pense que eza na couleur lokola ya burgundy. Donc lokola tokoti na mwa été, esalaka te mwa bien couleur, esalaka kitoko quoi. Donc noir noir plus to changer kaka. Nakofongola perruque na nga po tomona na kati. Voilà, natia carton na nga awa na se. Perruque na biso, ça vient comme ça ba les belles dames. J'aime bien couleur, eza couleur ya burgundy, ben eza burgundy ya makasi te, eza vraiment burgundy moko ya bien mpona biso bato mwindu. Regardez-moi ça, c'est vraiment joli, et ezali curl nde bozomona wana, eza curl moko te ke etonda na mutu, etonda na mutu te, eza ba curl ezalaka ya pepele. Donc voilà, j'aime bien, it's really nice. J'aime bien surtout couleur, j'aime parce que nalingaka vraiment papa te ba couleur ya makasi makasi nalingaka te. Et na kati na biso c'est comme ça, lace na biso ça vient comme ça, quand même ezali 7.5. Donc na kati ya perruque na biso ça vient comme ça, et eza na élastique mpona olata na mutu na yo mpona perruque na yo elongwa te. Et comme bomoni ke perruque na biso ezali perruque ya sans colle, soki olingi obleach lace na yo eza na problème te, mais ngai naza na temps kobleach yango te, na osalela fond de teint. Nazuka mwa fond de teint na ngai moke, natie na brosse et nakoya kotia yango mpona bomoni comme lace na nga eza vraiment bleach te, donc eza pembe. Et eloko na kosala, na kotia oyo ezali fond de teint na lace pour que ekomisa lace na nga na couleur ya mwa marron. Là tant na tie, na kolakisa bino po bomona comme ekomi biso comme ça. Bomoni ekomi presque couleur moko na cheveux nde bozomona wana. Après wana nakolata perruque na nga, comme bomoni déjà ke nalati chapeau na nga, et chapeau na nga déjà natia yango couleur pour que ekende vraiment na couleur ya poso na nga. Donc nakoya kotia sikoyo lace. Wow, c'est vraiment vraiment simple. C'est simple, surtout couleur. Couleur, non, vraiment j'adore. Ntango totie perruque na biso sans que tosala eloko, comme ozomona perruque na biso evandi vraiment très bien, evandi vraiment vraiment très bien. Donc okobima nango comme ça. Donc j'aime bien, surtout couleur, j'adore, j'aime bien. Et ba curly nango eza ba curly moko makasi te, eza ba curly moko mike mike. Nasepeli nango pe, I like it, I like the color. Mais nakosala oyo ezali baby hair, nakotombola perruque nanga moke po nazwa oyo ezali baby hair nanga, natala ndenge nalingi. Oui, je pense que comme ça c'est bon. Nako utiliser peigne nanga oyo po e aider nga nazwa suki nanga ba bébé pour que nakata. Voilà, nalingi yango ezala mwa ebele po lokola nakotia colle te ezipa ma place wana ya mopanzi, ok? Donc comme ça et nakokata. Vraiment facile pour curly ezala ne facile, curly ezala ne mutu pasi te, mutu akosa te. Donc kata yango na molai oyo olingi ba baby hair na yo ezala. Voilà. Et ba pesi biso pe oyo ezali peigne ya kosalela baby hair. Toza na peigne na biso comme ça. Et nazali na oyo ezali wax. Wax nanga pe eya na Shein. Donc voilà. Yango nde na kosalela wax na biso c'est comme ça pona e aider nga ke nasalela baby hair. Donc na moi makasi bo moi j'aime pas vraiment colle. Loba question eza ke nazo bime, na okende fête mais kaka boye j'aime pas vraiment colle. Donc regardez-moi ça, c'est vraiment facile. Na kosalela wax, wax oyo eza wax ezoya pe na Shein ba les belles dames. Ezo aider biso makasi kozanga wax na ndako te, même pona kosalela ba suki ya bana, wax ezo aider makasi. Regardez comme elalisi baby hair. Elalisi yango comme si que regardez. Elalisi yango vraiment kitoko. Tokosala encore même chose awa. Regardez-moi comme ezolala. Regardez-moi ça. Esalinga vraiment kitoko. Comme ça pour nanga lokola na tie colle te, comme ça pour nanga ebombi vraiment très bien. Et eloko na kosala na kolata oyo ezali elastic band nanga kaka pona quelques minutes après c'est tout. Donc elastic band oyo nde na ko travailler sikoyo na suki nanga. Suki nanga eloko na kosala na kotia mousse et na kotia mai. Donc eloko na kosala na kosala na obwakela yango d'abord mai pona efungola suki nanga lokola ezalaki na carton efinanaki finanaki. Donc mai eko aider yango pour que suki nanga efungwama. Et après cela na kotia oyo ezali mousse. Pona e aider ke ba curly oyo esali lokola mwa kobeba liboso ezonga. Elo nasepelaka na curly parce que curly azalaka vraiment facile mpo nga azala na makasi na osalisa basuki te. Et nazalaka pe na ba temps wana te na biso ba mama. Mais curly asalaka biso vraiment vraiment vie facile. Donc moi j'aime bien. Surtout ya sans colle pe comme ça, obongisi curly no comme ça, okokende partout avec curly. Curly vraiment ok vacances ozangi peine, curly ozanga maboko te po maboko na yo okosalela yango. Bomoni nde mousse azongisi curly, mousse azongisi curly nyonso oyo ezalaki liboso ebebaki, mousse azongisi yango. Ok, wana nakoya kolongola sikoyo élastique na ngai. Oh. Regardez-moi ça, élastique esali yango vraiment ke elala. Et namoni ke ba baby hair na ngai esali lokola mwa kokita trop na poso na nga, na kopeni yango. Yes, esala siko naturel, po efinanaki trop na poso na nga. Regardez-moi ça. Tomeka kotia oyo ezali mousse teint oyo. Totala liboso nango ndenge ekosala. Et natie liboso na nga natie oyo ezali mousse, eza lace teint mousse. Donc lace teint mousse oyo eyaki na box ya Shein. Donc natie yango seulement awa liboso, nakolakisa bino. Natie yango seulement awa liboso comme ça parce que eza na couleur wana ya mwindu mpona e match, lace e match na poso na yo. Donc natie yango seulement liboso. Tala nde, est ce que bozomona place lace na nga eza? Esali vraiment lace na nga lokola poso. Mousse oyo eza vraiment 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 très bien. E naye kotia oyo ezali concealer. Concealer na nga natia yango kaka awa liboso nde bozomona, parce que awa eza na chapeau e awa liboso ezalaki na chapeau te. Donc eloko nasali, natie concealer comme ça, nalandi ligne na nga ya chapeau e natie concealer na nga comme ça pour que e match na chapeau na ngai oyo eza kuna na kati ya mutu. Après kotia concealer, na kozwa peigne na nga oyo eyaki na kati ya box, na kobongisa concealer na nga comme ça. Donc to bomona ke ligne so natie boye, ligne eza couleur moko. Couleur nango, vraiment rien à dire, I love it. Nga azala mingi couleur noire, mais couleur oyo ya burgundy basali yango vraiment kitoko. J'adore couleur oyo mpona été. Soza moto olingaka vraiment pas trop de couleur, moza bapesa mwa highlight moke na suki na yo, na bakekende na couleur oyo, okozala déçu te. Donc kobosana te, oza na code promo na yo oyo ezali 24 la rose QD mpona oyo kozwa 15% na baachat na okosala na perruque. Donc kobosana te, soki kosomba perruque na yo, kotia code oyo mpona yo ya kozwa bacadeau oyo nga nazwi, oyo bomoni oyo nyonso ezalaki bacadeau bapesi nga. E code ya yo ya kozwa bacadeau ezali wigs for you. Donc nakokoma yango awa. Donc ezali wigs for you, donc wig 4 u. Donc wana okozwa biloko nyonso gratuit eye na perruque moko, kofuta eloko te. D'accord, c'est sans colle. Nakolakisa bino, regardez moi ça, perruque na biso ekoti tonga. Donc regardez, ezali sans colle et evandi biso vraiment vraiment très bien. I love this perruque. The thing I love about this perruque, couleur nango, vraiment rien à dire. Zala abonné na La Roche. Kobosana te kolanda nga na Instagram na nga oyo ezali La Roche. Ekosala ngai bien makasi. Nzambe alola azala na biso, Nzambe alola abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.